Maman, Évariste boui sa maman. Maman, que bah 999 000 kilomètres de distance. Bas la terre, bas la terre, bas la terre, bas la terre. Évariste boui sa patience sont démenacés. Na système ya Brésil. Pas à de semblant na tactique ya réal. Oui, au bas la terre. Tout ça. Oui, oh merci. Mesdames, oh merci. Oh mesdames, demoiselles, oh merci, messieurs. Pas à de semblant, on voit jusqu'à l'aube en suivant Évariste. Oui, paix à son âme, pas de semblant, semblant exalaté. Oui, toujours un grand bonjour au génie. Pas à de semblant de la presse congolaise. Oui, les grands pétroliers, les grands Manitou, les sceptres royales à l'eux et parapluie à solide. Mais oui, à la signature bien contrôlée. Pas à des semblants, les gardiens du savoir. Oui, ami. Chez la Dilouya, Allah aïe, ok, et la Kamambos. Oui, à Kakande. Les commandants de bord Évariste éblouit sa patience. Oui, nous sommes là, dans Flesh and Blood. Pas de semblant, yango des problèmes. Oui, pas de semblant, merci Kinshasa, merci Brazzaville, merci partout, partout. Merci Congo central, Malembe, Malembe, point sur point, virgule sur virgule. Alors, les commandants de bord Évariste Eboué, il sa patience. Pas à des semblants au Tetewa Fumba lo Kicholo Memba. Oui, mais la lobaki banankosi nde bankosia. Alors je suis le seul général, pas de semblant. Le commandant de bord Évariste Eboué, sa patience, pas de semblant. Mais omoni oyo Évariste oyo yandombe. Semblant jamais yango des problèmes. Mais omoni esika biso batete la toloba na bango. Likambo lio kita grave, likambo lio kita compliqué. Yango nde joyo. Mais omoni nde biso bakongo toloba na bangwawa. Mais ande kwesiketi mupipa mambu makalanga. Maman, Chako papa, omba papa, ombale chakole. Mais omonye sika na bele la Chako papa. Semblanté omba papa, le deux petits génies jumeaux. Yango de koma likambo. Oh, il moi, Kamal. Oh,
Ye mortal man, who did you think? Oh yo mortel. Yo ozoye bakoluka nini na nzela oyo. Kaka ba immortel bakotaka awa. The bosom of mercy. Nazana posa bobengo. Nazana posa bozi. Est-ce que yo oza bien préparé à koyeba ko faire face na Asaba? Moi si on appelle ça kabomengo pe bozui pe pouvoir. Oui, naza prêt à koyeba ko affronter ye. Ma omoni nde biso bakete la joloba na bango otombo wane ko kakai akina okombola lefumba mbara oma yabari krema oma yashi wike yobo mo na wana babanda kosalele baseremoni mama na biso abomengo. The beasts of the forest, harbinger of good and evil. Banyama ya zamba bakozala neto mabe bango baza itilo olobi bosolo wana yondo pesaka bozwi yondo pesaka bomengo wana awa eza ebale ya bomengo pe ye aye koluka bomengo wana awa yango ayeli awa. You have done well in helping him get here. Osali malamu de mosumiye akoma awa. Bengai toujours na koba kotikala loyal pe fidèle la mère ya bomengo. Salayo. You have come to the great abode of the goddess of wealth. Oye na ebale ya monene pa ya desa bomengo. I told you, oh great Ahaba. Na loba na ye, oh la grande Abara. La mère ya richesse na ye. Me ya zolo tando toawa ke semblante ndeko na mobali akenda koluka bomengo. Hey! Ebuka, ogangeni. Why are you shaking? Non, mais pourquoi vous êtes koganga boy na makasi? Kwani? Be yo bandolo tasundo. I saw a lion that is vomiting fire like dragon. So the lion vomited fire. Non, mais na moni lion asoyeba kosanza moto lokola dragon. Est-ce que lion asanzaka moto? Mwana mba yoko mo lekisa, hein? Nasoyeba te. Pe mendenge ni yo oyeba kolota lion asoyeba kosanza moto. Non, bah, on va que malaria na ona bandoto esongi lisusu hein. On est sengene ba comme pas docteur Patience Mandokolo. Mais on est à malaria teo. On a l'autre c'est ça le la réalité. Na so comprendre te bandoto no na so comprendre moté. Mais na so ba bandoto no zo lekisa. Ozo ba kolota bandoto trop. Non mais na ça vraiment confiance. On va que bandoto ngesa ko na zo bela. Mono basiko na comprendre pe yeba tokende na chasse na ke kotala soki mitambu na ngekangi banyama tokende alors me wane zala nango bandoto amesana kolota semblante yaya na leki bango mibale bamesana na bango na chasse mena loba no nyonso zopose lelo lokola acte semblante yeba conséquence nango na venir. Oui, Akakande, le commandant de bord Évariste Boué sa patience. Pas à des semblants au tété wa fumba olokichola memba yango ndeko malikambo clinique de beauté Hollywood cosmétique pona ba traitement ya loposo nzoto semblante bazo traité nduta tache noire bouton cancer de peau ata ebeta yo tampon
Na santé, bazo-traité, obésité, amaigrissement du corps, développement, ya poitrine, na élargissement, ya bassin. Wana kimambango na lokola ma numéro 2, na Kasavubu non loin ya rond-point Victoire. Benga bango na 082 58 83 147 089 30 50 427. Hey, finalement. Et Simbio, finalement, oh. Hey, mère de mère, oh. Père de père, oh. Nazui, et Simbi. Mais au moni mokolo tobenga Lionel Boka. Mwana mama ni makela mwasi atayo wana bo comprendre. Mais na présence à Tania Mputu, na présence à Pati Malonga semblante yango des problèmes. Mais wana miki na yuni pe témoin. Grâce azmako semblante à la problème. Mais wana FK Love Pazalaki Falono Kalaveti Yango semblante et comme un problème. Et ça maintenant qu'on soit non kango suki. Ma maison swanga yo non tika et non kango suki oko lobeke. Akudo. I want to go and check my pants. Moba nangai. Na keke ba ko ka ba régime nanga ya makeba na zwa. Papa, zo soine o malamu. Merci ma fille. Au revoir. Papa kende bien o. OK bilanga tambola malamu. Ay maman, izo swati maman. Me wana ebuka. Ebuka na kangio, ebuka na moni lelo na kangio. Esa lokola Noelo, esa lokola Noel tala o na kangio. Na kangi simbiliki na kangio. Hey. Lelo kolia malamu. Tokoyeba kolia malamu. Mama ozane shengo mingi eba kolamba mbisho na ndenga malamu. Tematwe ba osonga ndako kote ko pia mbalamba. Pena za ko espérer que ne ba ko abandonner ba bambo na bande ko kata. Te ba ko tika ngo. Hey. Na bande ko ba ko sambe na journal te ba ko kangata mbishi. To kana mobali to kangi nyama monene to kangi nyama. Na me jusque là to edi ko kanga nyama. Mais wana ba sepela lokola glodi koko. Pas de semblant docteur Alex Munde ke ba traitement ya canyon soya fracture. Spécialiste en anémie SS dans 45 minutes. Wana na bambili 19 na Kimbangu. Benga na 089 52 12 123. Mama toye na mnyama o. Mama. Et moi nangayo. Mama finalement. Mama oyo za monene o. E ba kende ko zama yo e ba ko sala mo. E non sala c'est bon. Sala mba. Maman, qu'est-ce qui ne va pas, hein? Ninyango. Mais justement, Loba, qu'est-ce qui ne va pas, hein? Oza buena pema. Loba, problème est ani. Maman, hein? Maman, papa koi kuna. Maman, papa koi zela. Ouais, papa koi. Mama kambe bandela bango na sima papa. Baye kwa prendre bango ke papa kweya na nzela. Tangwa bando kende bilanga. Naloba na yo pasi ya moto ya mesana na douleur ezalaka ba souffrance. Mais pas ces obakisa malikolo aboale. Papa, je regrette. Non mais papa, ndenge ni yo kende komata na nzete ya mbila tango za en bonne santé te. C'est bon, mais ma mesa bosola sali mabe. Mais ye ale lo mote banda tongo. Ndenya ko kende mata na nzete ya mbila. Mais na ba quantité ba nzalo to koma nango. Ako kende komata na nzete ya mbila na nzala te.
Pe oyebi ke biso to koma kotambola na banzala na ba poche, hein? To solo ke sika ni to yeba ko bimiselango. Mais o me mango malembe, hein? Na zeba ko finema moto. Mais ko kende popitale ko mangambo. Na loba na yo wana mbongo affiche ko malaro to banda ko cha provision basaki abadi. Pas de semblant de jours plus tard. Pardon, Yebolia. Appétit Zati. Akudo, I don't have appetite. Mais Koliano, Akudo, Nazana Petit, pardon. Non, mais on s'en fait, on s'en a fait biloko yo, hein? Pas chez Amakasi, moi n'a lié Papa, pardon, papa Ozano bien. Papa, Ozon encore en bonne santé. Papa, pardon. Mais quand Koli attaque quelque chose, pas pardon. Papa, pardon. Ataya muke, tika yango ifadata na stoma na yo, hein? Ataya muke. Get me water. Ok, je l'en mai. Adana, je la papa no mai. Papa just wants to know. Non mais papa, y'a kabalutu mi balé. Papa, pardon. Non, nana petite. Mais jour ango baole sa père a pété. Non mais salambango na mai, salambango te. Yangwe koma likambo. What do we do about Papa's condition? Nina ngoto sana condition papa sikoyo. Monsieur Okwan confused. Dekolanga mobali, sûrement naza confus. Confused. Naza confus ndenge opoza confus. Anyway you look at it. Loleng nyonso toyeba kotala makambo yango tose bokoma na suka tozata na tana 100 francs te toyeba kosombele kisi mais mutu moto asunga biso mokili mobimba ebwakisa biso mboka mobimba pe biso tosaba modi tolakelama mabe mboka na biso mobimba ebwakisa biso na me ndenge ni biso tokoma bato oyo babwakisama na mboka boye mpo na nini na ndenge nini Akudo pasi ezanga makasi nazoyeba konyokomo nazoyeba kolele me wana papa zolela pasi awa azonyokomo azolele sans beau comprendre nakendaki na zamba mpo nayeba kolukolo mwa bakasa ya lumbalumba. Non mais nazoyeba vraiment côté pe lumba lumbango ezala te bino pe bozute eza ne lomo est-ce que yo yebaka ebere Do you know Zalis? pe est-ce que yebi esika lumba lumba efandaka Go with Abuchi and get some bunch. pe bokende na Abuchi po be bakoluka mwa lumba lumba pe normalement boye bakoluka pe docteur Patience Mandoko kapesa no mwa bakisi bokende mbamu. The pain is killing me. O bana ngai pasi ezoboma ngai nazoyeba konyokomo pasi ezosalanga makasi bana na ngai ngai papa na bino na konyokomo. Non mais justement pasi yango esala bongo tika mpe kolobaloba mpo pasi ediminie okolobeke pamba tika nanu kolobeke oh me pasi ebanda papa mokolo yango akweya mpoko na nzala yango nde problème me tokoma kolia na bakalkila wa tokoma kokonte bambuma madesu na ndako yango nde problème me bano bakeluka bakasa lumbalumba bakimi na bokoko pokisa mondele semblante koma chère me tokoma koperdre mama me omoni esika na benga bata penepene baya na mwinda semblante bino boumela na bino. I am so confused. Bana na ngai naza vraiment confus.
I don't know what to call this my condition. Nayebi nga na benga condition na nga o nini. Nayebi te na pesa ngo kombo nini. Soki ezaki kokoya moko ordinaire. I am beginning to be afraid. Na bandi kobanga. Papa. Bobengela nga promo John Okudia Nzeta Malili. Papa, isa na china to banga. Eloko mo te komela yo. But if you're afraid, Bana what do you ngai. expect us to do? Non mais papa, soki yo zo banga, ozo satan me biso bana to salani. Nzambe nanga osuli kamni. Mama, mais oli kamni. Mais qu'est-ce que papa dit nango so? Ebere ni nango. Basuye pa nyoka. Non mais justement, pati na makasa lunga ya lumba. Mais na lobano, le malheur ne vient jamais seul. Semblante mokile tonda makambo ebele. Mais na ngambo condition pape zala nano mabe. Mwana kenda kolukela ye lumba na zamba nyoka suye. Semblante malheur ebakisa milikolo a douleur. Mais nini s'est passé? Non, tu lukele makasa. Non, akufi. Boale. Ebere, non. C'est qui n'a pas moitié. Ebere. Mais dans l'obano, le malheur ne vient jamais seul. Mingi passe landaka bato bazana souffrance. Mais po eye bako bakisa bango soni. Likolo ya malheur, likolo ya souffrance semblante. Oui, en Kakande, les commandants de bord Évariste bouillit sa patience. Mais okolela na mboka ninyango. Lukalango oyeleki mawana balango nyonso tozala nango na mboka. Soki naleli nakitetela baokanisa nazosilika sambo comprendre. So naleli nakimongo baopense ke nga na oyemba semblante ezala difficile. Nalela na chiluba bakaniso ndire na opesa ba ordre bato ba respecte. Ngama watro na kimambango boye na kende na kikongo ezala problème. Me bato baokanisa na olakela bango mabe. Semblante na mwana mama viki na lobane koma problème. Oui, ongai de kulumanti. Semblante ngai de kolo terrain. Mais o nazala nazape na kozala. Semblante paix à son âme, à mon vieux de tous les temps, de tous les jours. Évariste ne cesse jamais de penser à vous, mon vieux, mon papa. Pas de semblant, toujours un grand bonjour au génie. Pas à des semblants de la presse congolaise. Oui, oh les grands pétroliers, oh les grands Manitou. Pas de semblant, les sceptres royaux à lui et parapluie solide. Mais pas de semblant, oui, à la signature bien contrôlée. Pas à des semblants, les gardiens du savoir. Oui, ami, j'ai la dilouya. Pas à des semblants, à la aïe, ok, et la camombosse. My son, it is said Banangai. that he who is rejected Yango ezalaka pasi pona moto abwakisama. This community Ye abwakisa pe bato has mosusu. called us outcasts.
But that does not mean we should lose all hope. Pe me communauté oyo babengi biso bamodi. Pe bango babengani biso libanda mboka. It's fast greener. Pe lumière na ngai yango zo bakokoma molili mbango. Are the carriers. Pe me soki moko na bino ye akoki kozala emporté na moi ba désir ya mabe. In you. Pe me bino nde espoir na ngai ezali kofanda mpona famille oyo. I want you all. Nalingi bino nyonso Life of truth. boyeba komarche na vie ya la vérité mpe bozala toujours clair. Never soil your hand. Mpe boyeba eloko moko jamais boyeba kosalir maboko na bino na makambo mabe. Boyeba kotravailler dur Could not achieve. mpe boyeba koaccomplir oyo ngai nazalaki incapable ya koaccomplir. Mais naza koespérer un jour communauté oyo ebwakisa biso bango bakoyeba kose référé mpe kozongisa biso tozonga kuna. Papa, You have spoken well. olobi malamu. Thank you. Merci. All we pray for now. Nyonso tozosambela mpona siko eza yo ozonga bonne santé. Papa, Papa, I know you get back on your feet. toyebi ke yo I'm kozonga sure nsu you en bonne shall santé. like to reap. Mpe naza kosasire ke yo okotikala vivant oyo bakobuka mbuma ya misala na yo. As for this community, Mpe me mpona communauté oyo endima biso tozonga mpo tozonga No te. problem. Problème eza te. I know Me nayebi that it will happen one day. ke yango ekoyeba kose passe un jour kala mingi te. Bango bakoyeba koyamba biso. And Papa, Mpe kala mingi toza kosespere. we Papa, cannot let you down. toyeba kofaire tombe yo te. Papa, Papa, we radiate the same light of hope. toza déterminé tosala ndenge oyo olobaki. Mpe toza koespere ke nyonso ekosimba papa. Toza toujours na yo ensemble papa. Mais Thank you, mwana my na son. mwana pesa papa parole d'honneur. Thank you for the reassurance. Merci bana na ngai. Merci mpona ndenge boza déterminé. Siko nde nayebi Men will not die. ke kombo na ngai koyeba kokufa te. Kombo na ngai koyeba kozala mpona libela. Mais wana conseil papa pesa bango. Bazala courageux semblant tebe bako travail dire. Non Adana, mais mpona nini te oyo bakopelisa moto avant bana kokombolako. Payer asa fainéante. Hein? Non, justement, yo pe sala musala kuna olo benge fainéant. Sala musala. Nalobano yango ezala likambo. Nzambe na ngai yo. Me wana bakri ya kolele banda lisusu. Mama, papa na bino akufi yo. Papa na bino akufi yo. Papa na bino akufi yo. Me bato ebele souffrance pe malheur ekangama bango. Layo bauti kolela petite sœur lelo bazolela papa. Kinchona semblant te. Aluwa mambu. Les commandants de bord Évariste Bouéi sa patience. Oui, en paix à son âme, mon vieux de tous les temps, de tous les jours. Mon patron, mon papa, alors oui, toujours un grand bonjour au génie. Pas à des semblants de la presse congolaise. Les grands pétroliers, les grands Manitou, les sceptres royales à nœuds et parapluies solides. Mais oui, à la signature bien contrôlée. Pas à des semblants, les gardiens du savoir. Oui, amen. J'ai l'alléluia.
ala aye ake elaka mon boss. Oui, Okakande. Le commandant de bord Évariste Bouéi sa patience. Pas à des semblants au tété wa fumba olo kicholo memba. Non non, oyo nde to continue ko salaka. Ko continue ko kunda bande ko na biso. Ah oui. Toti ko kunda petite sœur lelo papa. Non yeba ko fanda ndeni. Non yeba ko vivre ndeni sans yo. Osundolinga na bano ke na yo papa bana. Mobile na ngai. Kwani no sala biso boye. Clinique de beauté Hollywood cosmétique pour na traitement ya loposo nzoto. Mais omoni baosilisa pe batatu na baprodieuse outa poto bazoyeba kotraite loposo nzoto bazotraite nduta tache noire bouton cancer de peau ata ebeta yo tampon wana benga na 089 30 50 427 082 58 83 147 Kimambango na lokola ma numéro 2 na Kasavubu semblante mais ebela maya miso tozo tangisa pe totangisa mokolo moko te liwa eyokela biso mawa et se retirer ata na moins de 100 mètres. La vie est à compliquée semblante moto esengeli amibongisa na vitango aza nano vivant po biso nyonso liwe efandela biso ezozela naloba na yo nyonso tozopose lelo lokola acte toyeba conséquence na venir me nini yango moto akozwa profit nango ayeba koganye mokili oyo mobimba me aperdre molimo na ye lobilobi ase retrouve na enfer. Alors toyeba kose repentir otango temps eza nano mpe toza nano na posibilité kosala ngo polobi nzambe nde ayebi toyebi tante ngonga te minito te secondo te Lionel Oboka mwana mama nde naloba no boye princesse na nga natikali nga moko na mokili oyo naza suna ndeko mosusu te mpe susu osuvivre te loba na nga estce operda bato olingaka operda bato baza proche okoki koyeba pasi biso toyoka okoyeba ngo tokonyoko mona moteme tokolele mpe yo otemi ozoba nde ito yo bakontinue kovivre princesse na ngai lolenge moko koyeba kokende liboso eza mpona papa no égoïste oyeba kozo ayeba komibenga roi ayeba kolonga na trono mpe nasi koyebi yango deja ye azoyeba kovivre na palais royal ntango banyonso bazokufa bato bilanga mpe bato nyonso bazoyeba kokufa na bapasi mpe azoyeba kosepe na pouvoir bino bozoyeba kovivre na esengo bato bazoyeba konyokoma lobela papa na yo lobela papa na yo lobela papa na yo BKTM Travel Agency na mbongo muke pe na mbongo muke zwa visa na yo na ndenge ya pete semblante visa étude, visa ya tourisme, visa visite familiale. Place kaka moko de KTM Travel Agency chez DG Sergio Mwana Nzambe 100% signature. Bon, bako découvrir comment est-ce qu'elle a puissant. Pe bato na ngai lokola baotelemela ngai traité bango lokola bato na ngai te bango bazwi décision koyeba komanke respect pa ya roi na bango mpe na memi bino aboyeba komaltraité bango. Oui mon roi considéré yango esalemi ngai naza maître Pichen Force papa
Papa, pourquoi yo osa égoïste? Osa lolenga wani? Osa kana sosia bato na ete akwete. Non, yo ose ba pasi bato bazomona, bato bazo ba konyokwama. Mboka ezokoma vide, bato bazo ba kokufa. Oui, yo fa na sono zomi beta to loza roi. Mbata! How dare you? Comment est-ce que yo? You know I'm Nini yo yebi à propos ya ko diriger? next time you speak Mbala to me, sima oyo koloba na nga na ba manière wana. make sure you Nakoyeba ko s'assurer que yo oyo ba ko rejoindre ba oyo ba kufa. Siko longwa na miso na nga mba. Longwa na miso na nga pa kene ba ko kata yo mutu wana na bwaka na mai na monana. Bazo traiter nous t'attache noir cancer de peau ata ebeti yo tampon. Baza ko effacer tatouage obenga na 082 58 83 147. Babilege ya mboko na pesi bino mbote. Pe bango balobaka tangu nyoka azimisaka na kosuwa yakoma kabile ya banyama misusu. Pe balobaka soki mwana adeside mamani alala te ye pe akoyeba kuya pongi te. Biso bajene tokoki kondima te tokanga maboko pe bato ya moke beyeba kodetruire mboka na biso tolingi jamais tolingango jamais. Biso toza bajene ya royaume monene pe nalingi bino boyeba force ya jeunesse yango bayebaka kopese pe koyeba kosupporte yango te. Nalingi bino mpe boyeba ke toza na soutien ya bapaka oyo baza na intere ya royaume oyo oyeba kotelema ya monene. Balobi toyeba kosala makambo nyonso po toyeba kozongisa kimia mpe bolamu oyo royaume ezoluka. Ese na ya esengeli akende na esengeli akende wa esengeli akende bo repete yango wa esengeli akende wa esengeli akende. Mais wana bajene mboka base décide ba de semblant yango ekoma problème. Mais yango ekoma nango likambo. Mais omoni esika na belela chako papa. Omba papa le deux petits génies jumeaux. Pas de semblant, il va au casa semblant, t'es na force au 39. Non loin ya rond-point force au moté qui ya mapango ya solo. Yango nde koma likambo. You know you cannot do that for another eye has seen you. Non, oyebi koko ekosala ngo te pe miso nanga emonango. Oko koyeba komidie mbikate princesse ezalaka te. Koyeba oyebi ke yo kosala boye te. Okoki jamais kosala boye jamais. Tika na onabikisa yo. Shoot a pastor in a church. Where are your senses? Have you no respect for God? Can you just shut up? I need to. Maman, Evariste boy sa maman, que pas à décembre 999 les kilomètres de distance. Oui, le commandant de bord Évariste Bouéi, sa patience, on vous parle. Oui, attachez, pas à décembre vos ceintures, s'il vous plaît. Oui, un sweet love est là. Pour vous aux amuser. Balater, sweet love on the monacé. Oui, on a système, il y a Brésil. Pas de semblant, on attaque qui a réel. Oui, nous sommes là dans Ancient Promises. Pas de semblant, ma promesse, y'a kala yango des problèmes. Mais wana vile yambo kabateleri. Semblant que na maître J pensé pays de lui, voilà. Tolingi to bakomona ese balana ya. Kanga munoko, koloba dilobela te. Ye azoye ba mériter ba respect. Tango mokolo azoye ba se respecter te.
akoyeba kotretame lokola mwana mpe biso totelemeli ye. Mama me wana wazobima na lolendo nyonso. How dare you? Ndenge nini yo uchoku? Ndenge nini yo uchoku? Mutuna yo ebosani ndenge nga nayebaki koranda yo mutu amalonga na mboka oyo mpe yo zwa na pale roya na bankoliongo oyo aswa obala na ya aswa nali yo okomprendre eloko moko mpe eza kaka moto abilanga liboma akoki koyeba kosala liboma kosala bilanga ye aniati nzeta makasi mpe akozonga mboka na loyenge na osalanga mpo na intere na ngai moto mpo na intere abata mboka na ngai. Mpe nani asali yo soi-disant chef ya bato nyonso oyo soki bakomema na ndako na ngai lokola bankoliongo awa na pale royal na ngai. Bango nde basali nga lider na bango oyo bazali balider oyo baza sélectionné na communauté oyo toye mpona koyeba kokombattre. Eza bongo trop c'est trop obala na ya. Bato na nga baze bakokufa mpo na lokoso na yo. Esengeli yo longa na 30 mpo bato na nga bavivre okolo na ye esala nini esengeli vivre esengeli to vivre mpe roi esengeli asani alongwa. Nayebaki ke yo oza très stupide me nayebaki te ke yango ekokoma na niveau ti yo oyo bakolonga na matambe na yo mibale oyo bakotya matambe na royaume na ngai na bato oyo ya pambana na palais royal. Nazonga nayeba koavertir yo komeka lisusu temba na nsima koyeba komarke mwana mobali oyo alakisi yo koyeba kobuka koni na zamba lokola ngai mpe ezala averti. Me wana watelemelaki baje na mboka wa semblant te atinda bagarde babengana bango yango nde likambo esalama. Nome bato bazokufa nome pourkui ebe kostope ngai koyeba komiboma koyeba kobikisa royaume ote. Bakoko na biso bango baza impliqué na makambo oyo. Je crois que bango baoluka solution mpe omona bango avant oui namona bango déjà na kati ya rivière batemps mingi passé. Mpe bango baloba na motema na nga windima nga mpe nalobela na motema na yo. Non mais ntango naza na baproblème babande koyaka kokonsole nga ntango na bande koka bavwa moko na rivière mpe na bande oyo bakosunga yo. Mais nini sepasaki na bande mpe koluko partout na bande kosepela na mona yo koconsidere nde bato bazokufa na mboko ezosala nga pasi. Oui bato na nga mpe bakufa na bango. Naza nesengo na mono encore. Je pense que naza siko complète. Mais naza suna raison moko a vivre. Osala ba raison nyonso a vivre na mokilo princesse, hein? Mbala suka oto kutanaki. Nebe kosenga na mono susu. O prometenga amitié mais nini se pasaka. O consolanga to nazala na rivière. Nazala na nga momo shika. Memboke koma na makambo awa semblant dekate mo 3 agency na mbongo muke pe na mbongo muke zwa visa na yo na pete nyonso semblant visa de tido visa ya tourisme pe ya visite familiale. Laso eza kaka moko DKTM 3 agency CDG c'est moi na Nzambe 100%. Est-ce que moto moko aye sika princesse azali pe bino bosobi menga ba servante na ye pe nini yango mosala bozosala boyebi place azate moto moko te place princesse yo sa supposé ko to ya princesse koyeba kosuivre ba mouvement nyonso esika zokende pe esika zofanda mais non oyebi esika za te. Sa majesté nini yango toyebi kozwa soin nango
malamu princess to the sikoyo palace immediately. kende mpe ozongisa princesse na palais royal immédiatement mbangu These useless maidens. mpe baservante oyo batanga ntina mema bango na kasho wiso na tese bakokangeme badesemblant Lionel Boka mwasi atai mwana mama ni makela sans problème bato nyonso esengeli bayeba enga naza le roi ya royaume oyo moto moko te akoloba mpe moto moko te akoki kostopenga moto te naza moto makasi naza na bopikiliki nazokomprendre oyo ozoloba wana This is a strange tool given to us by the king. oyo eza elembo bapesaki biso epai ya roi po te bakobundisa bato wana oyo biso eza nini eyo tokanisa yango yango eza kaka mwa eloko moko ya pambala nayebi ke yango eza puissant mpe justement yango ekoyeba kosunga biso epesa biso force mpe yango eza mortel We have arrested them and they are in our custody as we speak. exactement likambo toyeba kokanga bango mpe bango baza na kasho na minute oyo mpe Killing yeba them kotiango na as motu to na know yo as the king instructed is It's not a wonderful idea. koyeba koboma bango ndenge roi apesa biso instruction eza ide ya malamu te eske yo lingi biso toyeba koboma bango yo lingi toyeba kodesobéir roi oyo atomboli biso na niveau tozali This is connected to the gods of this land. ojiwaka ndeko na ngai makambo oyo eza attaché na banzambe ya mboka oyo I do not want us to kill any innocent person and get caught by the bakoko ya web of mboka the oyo gods. bango bakolinga te toyeba koboma bato mpe bakanda na bango ezongela biso ye bango me wana instruction wapesa bango likambo semblant te bayeba koboma bajeune nyonso oyo babanda koluka changement naloba na yo moto makasi efuta nango te me mwana mati likolo ya nzete awa semblant te amona mosika kode to get food supply for my family. nazalaki na nzela na mboka And you led the men up. osinaakeleza biloko mpo na fami na ngai We only wanted to let him know we ran out of patience, like we all agreed. Instead, he sent some men to beat and lock us up. non mpe biso bajene bakoavertir ye mpe bato balembi ye na mboka oyo ye atindaki bagarde ne mpe bakokanga bato nyonso mpe bato mokeka toyeba ekokima osala I na think we tosani should go and see je Bakutu pense ke Razu's family. esengi tokende komona fami ya mbakusu Do you know matuka who they are? oyebi so baza banani Yes, nine. we That is why I chifo came. voilà pourquoi nga mpe na I have ye been looking for you people. na bande koluka bino badakala Family omoni is one and the same. as that fami of na this bango yango eza même famille ya efadigu tokeluka bango aza the nani one that didn't die after cultivating moto oyo akufaki te apres kokende bilanga ok tocomprendre donc olingi oloba famille ya moto oyo azalaki volontaire amikufaka eza famille ya bagarçon bakufa te so bake bilanga pardon nabondino na komba banzambe mais pourquoi osala boye pourquoi ifadigo pardon soki olinga na vivre oyeba kostopenga te oyebi But you ke can't come to my hut with me. You must go back to okoki the kosala palace. eloko te po vivre okoki koya kovivre na nga te na itu na nga malamu ozonga na palais royal nakozonga na palais royal te naina papa na nga naina ye makasi kozonga na palais royal wana epesanga liboma bato babanda koloba nono me bato bamona nga te babanda oloba te noko ozonga na palais royal te nde makambo eza erendre vie na nga misérable pardon naye ofanda no pardon nangi nazonga na palais royal te naina papa na nga nangi nayeba komona ete pardon Let's go and see Ifadigo. toyeba okende tala ifadigo With God on our toke side. tala ye banzambe baza na ngambo na biso succeed. toyeba We koresi must defeat their esenge toyeba kodefie ninango Because I found you here. What is it? This one you are dancing like this. What is it? mais ozoyeba kokima bango In your ninango house and your mother said sistema that nauti you na were ndako not nope mama bino alobi oza te sikoyo the king. le He roi locked us up. What? le Why will roi you do such a akanisi thing? biso nyonso mais pourquoi Why asala will you makambo do bongo? such a thing? Pourquoi ye asala makambo bongo eza nde princesse She's been missing. princesse Because of that, abungi he locked us mpe up. me mpona yango akanisi biso baservant yo princesse abungi Okay, please, let's go. ok You pardon go to my toyeba house kokende and stay with mpe my yo wife. kende na ndako nanga fanda na mwasi nanga na When we come bana back, ntango we will listen to tokozonga your story toyeba koyoka histoire no proprement tokenda mbala You really go to his house and wait. Huh? Why will he do such